Oya Poto na nzela mai? Bon, nga naya Poto na nzela compliqué. Ça veut dire? Ça veut dire, bon, nga mpena ma direction na nga, makambo na nga ya koya Poto, nakolimbisa nga, nakoma koéviter yango mpona deux raisons. Première raison, ntango nazalaki na Allemagne, bafundanga. Ntango nazalaki na Allemagne, bafundanga na Bundesamt, eza lokola préfecture. Na makambo wana, basalelanga article mobimba. Nasalaka video moko, naoloba ke Yesu mpe abwakaka ngunda na Egypte, donc nga mpe nabwaka ngunda wa, nakosela te. Na video wana nabaki nakosela te edingo. Makambo nasalaki yango pembeni ya awa na France, balobaka ofi, mais kuna tali pembeni kote. Nakenda kosala demande. Video yango, ntango ebimi, bazwaka video wana, balobaki nga mutu naza koexciter bato baya koimmigrer. En fait, nga mutu naotekela bato barêve, baya, bato baya na nini. Wana Allemagne? Wana Allemagne. Après, deuxième, nazalaki na groupe na nga mo ya WhatsApp ya bato banda soutenir nga. So vu que na nde kobetela bango masolo, na expliquer mama nzela, nalongwa mboko, so olongwa mboko, nayaka mboko oyo, nasala mboko. Baya kosala ke de masa nanga, de masa mo bazalaki na Kini, bazwaki mpe posa wana. Moko kuti lelo aza na boloko wana, lopango. Masa wana, ntango akomi na ye te, mais ye ayoyebi, napesi yo mbote, aza na lopo, ayokaki posa wana, glu wana nde toyebeta yango na rêve ndenge okoli, ye mpe akoma bongo. Yango sala soki asali mwa bêtise mo boye, na ndenge azwaki molo mo ya mama, de façon ke facilité aya. Ntango aye mpe, basukokaki ye mbongo. Ntango azongi, mare na bango apini ye, akangisi, atie na makala. Soki namoni ndenge na se sentir poti asala art wana, peut-être mosusu mpo nga nabetelaki ye lisolo. Donc so nabeteli na ngai lisolo te, mosu anga oyiba mare na bango te. Normalement, otambola combien de pays? Ebele. Omona. Ota face na nga te, na face ba Ouest africain. Ntango bapays ebele, vrai. Mpona Poto kaka? Mpona Poto. Okomi Allemagne, avant tozonga mwa nsima moke, okomi Allemagne, obwakaki ngunda minere? Basi. Obwakaki minere yo bongo nde tovandi biso mibale na bato baotala biso na bandako. Nde ota elongeli, okoza minere, ata mondele yango aza zoba yango, yo moko nde otalaka. Elongi oyo otala sikoyo, elongi oyo otala sikoyo, ezwi mwa lait, ezwi mwa miliki, ezwi mwa kebab, ekoti mwa KFC, mwa tacos, ezwi mwa graisse. Mais face oyo nayaka nango na 2019, nani yo moko okoyesaki na mwa moke, mpo mondele mo ntango atalinga na Allemagne, ntango nakoti na se présenter, ntango mondele atalingaka ntina lokola œuvre d'art, ago eki kotomboka face amona wana. Be elekaki makasi. Te, mikuwa molongo ya ebele. Yo? Ah. Nga mokuwa mo ezala bato oyo so nga naomonana. Donc nayaki tellement mokie, nasouffraki tellement trop mpona koma mikili, mpo nga naye mikili ya esengo te, naye mikili ya bagarre, ya bagarre. Yango ntango nakoma wana, baya bayanganwa, et puis bayanganwa. Mais comment mikili ezalaki na mpasi bongo, tandis que papa boti oyo azalaka awa na Poto? Ouais, papa abotanga à Londres. Mais comment kosouffrir makasi bongo, ebele ya bamboka bongo, mpo oya omona Poto ndambu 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 ti okomi? Yango nangi na profite, nata kamera na yo, nayebisa, nata kamera na yo, nayebisa, okabelanga ata 2 minutes, napesa message oyo. Mikili, bamasa na nga baza na Afrique, bayaya na nga, baleki na nga, baloko, bavieux, mikili eza état d'esprit. Mikili, faut bapréparer yo. Même bato bazwaka avion na Njili, surtout bango kutu, nga alongola bango. Nga amona bato bazwa aéroport oyo matela ya Njili, eloka bato bakola na La bonne vie. Parce que biso bato oyo tomata, po bato mosusu baza mosusu mpo akóma poto, so ande ntango ngo badocument asalisa omo omonake po tolongwaka nanu Braza mpo okóma Benin. Mosusu alobaka yango na laissez-passer Baguinéen. Na Bamali. Na Bamalia. Basénégalais mpe. Carrément, bango kombona échange, kombo nango ezalaki Verlin. Ekomi. Ekomi Alaji. Alaji. Il faut tia siko face ya baalaji ni difficulté wana. Siko so baprépare yo te, okutana na bachecker moko, mpo bato ebele bakampa na nzela poto. Bato ebele bakampaka, basi ebele balongwa Afrique, Kinshasa, mpo aya poto. Famille na ye bakutana na checker, famille na ye bapesa motu mbongo, moto ayesi bango na une semaine, mwana bino aya, tozwa ye kaka, tokomise na Benin, asala escale na Benin 3 jours, aye akóma na Benin, asala 5, abota, asala famille, azwi na bakoko na Benin. Mpani bapreparaki ye te. Yana bato mosusu mpe akomi kuna, azalaki bien, bakomi yoka soni mpo azonga. Ezalaki bato mosusu. Donc faut ose préparer. Okanisa te ke so oya poto, banzela oyo biso toyaki ezalaki kolongwa lundi, okóma poto mardi te. Babeta, nga babeta ba 4 ans, yana bato babeta ba 50 ans, yana bato babeta ba 10 ans, yana bato basala mpe bajour moko. Mais nzela poto eza pasi, nzela poto eza pasi. Nga na vie na nga, nayebisa même bato ya famille na nga, mutu mwana mwasi moko te na famille na nga koya poto nzala makolo, surtout so aza marié. Ah ouais. So nde naza boye, ekende ye nabala mwasi na Kini, me nabengisa ye mwasi ayo nanga koya poto nzala makolo te. Boso okutana fille moko na nzela makolo, kasi aza bien, azorépondre na bacritère oyo olingi, okobala ye? So tokutani ye nzala makolo, aza bien, azorépondre na bacritère nyonso olingi te, na nzala makolo moto abien arépondre na bacritère nyonso aya te. Wana nzela ndeni wana? Te, moto abien arecrute na bacritère nyonso, po eza nzela ya ba côté congolais aprofitaka na douleur ya moninga. Nga amona bachecker mosusu azo soki aye moko aza na maladie, c'est que presque bapassager ni nyonso oyo ya basi acheka baza nango. Po imagine mobali no to ndeko no to grand frère no to grande sœur no aza na poto, abengisa yo, confiance neza pa checker wana, apesi mbongo pa checker wana. Oyebi soki bachecker basala ndenge azwa yo, azwi yo na mbongo na yo. Ntango azwi yo mbongo, ntango alo na résumé galvani nga nti checker azwi mbongo na yo. Ntango azwi mbongo wa bafaux checker, ntango azwi mbongo na yo, akozwa mbongo na yo, asaleli wa mambo ya moto mosusu. Yo oyaki na bulo osala une semaine na kino, okabi bilamba, bilamba oyaki nango mpo leko oyaki nango mingi te, oye nango kaka moke. So checker asala effort na mbongo famille epesi ye, olia ata ndambu na kati. Alati obert. Alati obert, ata boba nsondo na famille na yo, bobebana na moto abengiso, poso obebani te, bosengi mbongo, soit botuna ye voyage ya mokolo nini, botuna ye ti so atie lumbe lumbe, bakozwa bobimi, bodami, bosali nini, bobimi, bodami. Mais ce banini tu bosala wana, ye okomi na confiance, nokomi lokola congolais. Mpe ndeko na nga aebenganaki poto, okomi ozwa lokola frère, okomi na miso soki mbutu mbutu mo ye na kose confier pa na ye. Parce que ntango boosala mwa bêtise, osala wana, ye mosuku ya filme oyo to aenregistre, abombi ye prise. Voyage ayaki ndenge aye te, bato ya hotel bakomotia bino mpe olongwa. Soki ayaki makango na ye, ma moko bavoice mambo bosola na ye, atindeli bandeko no. So olingi mobali ka place oyo azalaki, cope ne bebe. So oyo alingi yo, yo boyi, olingi moto mosusu, cope ne bebe, po ayebisa famille na yo. Surtout nga sa famille bokoka te. Eza sikoyo na bato mosusu mpe abengisa motu na Afrique, moto akomi neti na bamboka wana akangami mosusu boye, otindele par mois mosusu 150 €. Mais so otali 150 wana na 30 jours, akovivre nango te, afuta ndako, aliala, asomba elamba. Okomi Allemagne. Avant tozonga mwa nsima moke, okomi Allemagne, obwaka ye ngunda mineur. Basi. Obwaka ye mineur. Yo moko nde tovandi biso mibale na bato baotala biso na bandako, nde ota elongi no okoza mineur. Ata mondele yango aza zoba ngo, yo moko nde otalaka. Elongi oyo otala sikoyo, elongi oyo otala sikoyo ezwi mwa l'air, ezwi mwa milk, ezwi mwa kebab, ekoti mwa KFC, mwa tacos, ezwi mwa graisse. Mais façon nayaka nango na 2019, même yo moko oyebisaki na mwa moke, mpo mondele ye mo ntango atali nga na Allemagne, ntango nakoti na se présente, ntango mondele atali nga, kanisi nga lokola œuvre d'art. Abi oyo ekeki to motu façon amona wana. Ben elekaki makasi. Te, mikuwa na elongi yaki ebele. Yo? Ah. Nga mokuwa mo ezala bato awa. Oyo so awa ngai yana omonana. Donc nayaki tellement mokie, nasouffraki tellement trop mpona koma mikili, mpo ngai naye mikili ya esengo te, naye mikili ya bagarre, ya bagarre. Yango ntango nakóma wana, bayebaka yanga noir et puis bayanga noir. Mais comment mikili ezalaki na mpasi bongo, tandis que papa boti oyo azalaka awa na poto? Bon, nga mpena ma direction na nga, makambo na ngai ya koya poto, olimbisa nga, nakóma koéviter yango mpona deux raisons. Première raison, ntango nazalaki na Allemagne, bafundanga. Ntango nazalaki na Allemagne, bafundanga na Bundesamt, eza lokola préfecture. Na makambo wana, basalelanga article mobimba. Nasalaka video moko, naoloba ke Yesu mpe abwakaka ngunda na Egypte. Donc nga mpe naobwaka ngunda awa, naokosela te. Na video wana nalobaki naokosela te edingwe makambo. Nasalaki yango pembeni ya awa na France, balobaka ofi, mais kuna toyaki pembeni kote nakenda kosala demande. Video yango ntango ebimi, bazwaka video wana, balobaki nga mutu naza koexciter bato baya koimmigrer. En fait, nga mutu naotekela bato barêve, baya bato baya na nini. Wana Allemagne? Wana Allemagne. Après, deuxième, nazalaki na groupe na nga mwa WhatsApp ya bato bando asoutenir nga. So vu que na bandaki kobetela bango mwa masolo, na expliquer mama nzela nga alongwa mboko, so alongwe mboko, nayaka mboko oyo, nasala mboko boya kosala ke de masa na nga, de masa mo bayaki na Kine, bazwaki mpe posa wana. Moko kuti lelo aza na boloko wana lopango. Mwana ntanga komona ye te, mais ye ayo yebi, napesi yo mbote. Aa na lopo, ayokaki posa wana gu wana nde tobeta ngo na rêve ndenge yo okomi, ye mpe akoma bongo. Ya kosala soki asala ye mwa bêtise mo boye, na ndenge azwaki mwa eloko mo ya mama de façon ke facilité aya. Ntango aye mpe basikokaki ye mbongo. Ntango azongi, mare na bango apunir ye, akangisi, atie na makala. Soki namoni ndenge na se senta pour asala art wana, peut-être mosusu mpo ngai nabetelaki ye lisolo. Donc so nabeteli na ngai lisolo te, mosu yango ayiba mare na bango te. Yo normalement otambola combien de pays? Ebele. Omona. Ota face na ngai te, na face ya ba West Afrique.